Au fait, Mouta, il y a un peu de l'État. L'État est en Gouana. Alors, justement. Donc, Batouana, le coup, si on a une banque nationale, il faut que ça soit suspendu. Donc, si moi, si je mets la musique, si je fais la répétition, si je vends la banque, je vais faire mon anakit. Et si je fais ce soir, je vais kuzanga bomoi yango wana tango epanzani te tango ezalaki nanu mutu na mutavai na ndako te nde tango wana Kondo Luambo do ye penzo zaki soso nani pese na wenze ya basoso. Le tango wana Kondo Luambo atali atindi bato mibale ba journaliste moko barobili bozulanga mwana na kota no kejas ba journaliste ngo banani ngo bandeko nanga wana bo wana nde na kobomba te ezaki lukombo ah mususu obombi olobaki obosana ki kasi oyo olobi oyebi oyo na yebi pourquoi parce que ba traitaki na ngai directement. Mais moto za mo konzi na yo président na yo neti nga na coordonnateur père na nga na yebi elelo na ko bosana kombo na ye mais wana bosana ki ba zalaki lukombo Johnny na Mozen Tondo bazaki ba journaliste ya Tribune Africaine journal moko Tribune Africaine ya Kondo et selon moi ba yeba lobi bon tomoni na sosoliso bazako négliger yo ou babandi ko kosero ba makambo oyo ni sali boyo sali boyo de biso tolobi kobanda lelo okoti na oke jazz ngalobi ngaye na koti na oke jazz bolero na oke jazz peo ye mina za ko mona oke jazz loko moko donc le tout puissant te loko alisa no ba memi ngai ba memio ba memi ngai Franco apesa ka bango moko apesi eloko ya mas, nini moko apesi frigo moko apesi moteur ya barge. Comme récompense. Ah, namoni tozo ngana kuna papa donte la bison zembe. Na loka mingi kose kisa familia. Sasa na pata kamarade. Mi bwana nyoso kose kisa na sambwe. Oh, mobali na tabita. Aleki sate o nyoso kokamba o Jean-Jean. Pesanga pati lokumu yona mbanda sosoliso Jean-Jean. Oh, mibali ndoki mikambo moko pekisa ino bosalaka baninga kumisanga zaiwase atakotokoma demilio ya basi. Tadidi, Peter, Mobile Peter, Mobile Peter. Oh, mi balindoki, mi kama moko pekisa, mi no masana kabalinga, kumi sana zaiwasa. Atakotokoma de milion ya basi boyanga Jean-Jean osangwe singa dinzoto pamba leki ya bea kutu obendaka boyanga Jean-Jean monoko supwe ponako uye leki ya bea kutu obotae. Boyanga Jean-Jean, yona beya kutu makambe, babenga kaya kutu bitara.
m'appelle Mario. Je m'appelle Jessica. Seul, seul. Namoni basepeli eh? Basepeli kwa? Pesa bahono no olele. Olele. Me bande kona ngai na sepeli mingi, na sepeli mingi pona moni buzalaka. Yes sir. Me nandenge bobili na moni buzalikaka. Buzalikaka. Nanguya Nzambe. Impresario nakati ya Okejazz. Omoni succès. Moto aza na besoin ya succès. Akozaka na besoin ya moto yo ayaka na succès. Na koti na tout puissant Okejazz na 1975. Tango na koti na Okejazz na 1975. Na kutaki Okejazz pe vraiment en forme. Mais Franco a profité de l'expérience au Yangaï pour ce qu'il a bâti sa macam moussous. A bâti sa macam moussous, le quoi la nini. To bandico, ça là, va tourner na Poto, na Franco, na Amérique. Voilà. À côté de Nanga Liboso, Kende, Tala, Sugi, Makamuzan, Dengeni. Donc, Lelo Sugi Nazali, vraiment impresario confirmé, c'est grâce à tout puissant Okejazz, c'est grâce à Franco. Na Congo, ma province, c'est surtout. Na Afrique, na Guinée, na République. Na Guinée, na République centrafricaine, na Ghana, na Bénin, na Gabon, na Côte d'Ivoire, Tanzanie, Zambie, surtout Kenya. To Kenya na Kenya on dirait un peu qu'à côté qu'on a des trous naie. Donc bamboka presque nous surtout Afrique. To Tamboli, to Longwe na to Tiki Afrique, to côté. Nous sommes manager, hein. Mais to... banzimbo nini wane na tango wane zareki kosala penza batu baninga na penza banzimbo ebele na koma banda ya mama ya mobali na ngai ba ba polo ba banzimbo ebele ba très fâché ba tailleur boyebi tailleur boyebi nzimbo tailleur boyebi tonga
Voilà. Binanangana respect, mouzi, banzem wana nyo sutu, de salakibiso, poto kota, to kote la batu, na kati Afrique, na kati Europe, na kati États-Unis. Et na États-Unis, to tambolaka, pratiquement, na 52 États, to tambolaka, pratiquement, 36 États. Wana nazako kende liboso ko arrangé. En tout cas, DJ Oyo Don. Abala bazali kokufa na kisasa. Ezalaka incompréhension ya famille ya mobali. Mama ya mobali alingi mwasi ya mwana na ye te. Akomisa ye mbata o mama. Nyonso bokilo akolata o mama. Yebe alingi alata o mama, nyonso bokilo akosomba o mama. Yebe alingi asomba o mama. Surtout soki asengi mbongo na mwana na ye, soki apesi ete o mama. Akanisi ndengai na conseiller mobali, ayebisi basemeki ye nanga. Ekomi na basemeki, ekomi na banganga, nganga apesi bango kisi e mama. Po balongolanga libala o mama, po ndeko na bango apesaka bango nyonso balingi. Yangai didie, yangai didie, kaka po na bana. Mama ya mobali ya koma mbanda na ngai na ye batina te. Kaka libala na yaki ndongo bandeko e. Onga libalo yo oh, oh. Na koma ne mbanda na mama ya mobali na nga bandeko e. Kona mobali yo go. Naseneki na nga ya basi tolo bana kate mama. Kona libalo yo. Tobandanga na mobali na campus révolution et indibiso na mpoto lobi lobi tozongi kisasa mobali na nga azwi nomination bafami na ye babukani mboka batondelinga lopango nakola banzungu zomi ya pondu bakolia bandima ngai te onga libalo yo oh, oh. Nakomane bana na mama ya mobali na nga bandeko e. Kona mobali oyo nasemeki na nga ya basi tolo bana kate mama. Kona libalo yo